Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Zanza oye! Zanza oye! Zanza oye! Baselili nini ezali awa? Afrika oye! Afrika oye! Afrika oye! Matete. Matete oye! Matete oye! Matete oye! Euno e! Embazi e! Biloko bya kolo e! Eyangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kwe! Tsai voka tsai kwe! Merci. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, makanisi na ngai ezokende mosika na kotala nyonso tozosala, tozolanda ndenge papa alobaki ke tolanda bango aveuglement. Boye be boye te, mpo soki totali ndako oyo mingi mingi Congo Central, bamaso bautaki na Matadi. Totali mpe ndambo ya Kinshasa na kati ya ndako ya Nzambe, et surtout oyo ndako ya Mintino Congo Central, bango na bango mpe babandi mpe bandako ezalaki kuna ya Congo Central na ndako ya Kinshasa. Bamason bautaki wapi? Matadi, eh? Batata Gauthier. Voilà. Commune des Zanza toujours. I, ebeno. Ebubu carte d'Afrique banani? Zanza. Zanza. Ah bon? Ben nous gagné alors. Ah bah tu as ben. Tata Machaba, bika biyoko byako. Ok. Ayinguitu na yange ke bakaya. Kolakisa ete toza kolanda matami na bango, toza kolanda aveuglement ndenge bateya biso. Likambo ezali wana, biso tolakisa mayele oyo ya biso te, tolanda mayele oyo batata batikelaki biso. Bongo bia bongo te, bango nde bayebi nzela. Bakoko bamoni pasi, bakangamaki. Bakoko ntango bakei, batata basimbi likambo na bango. Likambo yango batindi yango mokili mobimba. Batata kokende na bango balobi, bino bana bakoko ya bakoko na biso botikala kotonga Yelusalemi. Entre temps tolona tobokola yango tozosalela bongo yango te. Elakisi ke likambo eza na nzela. Soki toloni tobokoli mpe totongi Yelusalemi, ah, oyo koya komona ke bongo ndenge Nkolo Yesu alobaki ete kamba Yelusalemi esika ekosangisa mabota na mabota bakoyawa. Banani bakoyamba bango? Tokoka na nguya Ah. Ah, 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 Matiaba. Mambo mingi mingi. Donc elakisi ke toko négliger mais mama likambo tolona tobokola mama likambo totonga Yelusalemi toza na biso ba pauvre toza na difficulté mais oyo nyonso tozosenga si bobombaki deja ya moke oye kolakisa etonga Yelusalemi bongo bie bongo te eh, yango kaka nde ekolongisa biso pamba te Nzambe akosaka te bapapa balakisi biso nzela yango tozomona ke biloko tozoluka ezoya nango yango moko misala tozosala ezomonana yango moko soki totali na bible nzambe abomaki ke david atonga yerusalemi atali maboko na ye eza na makila amoni david yo te me mwana na yo salomo salomo atongaki eh, ndako ya mitino résidence nde ndako ya nzambe nde alongaki toye kotala mpe papa mfuma mbanza mitindo eza wapi banani batongaki yango zanza ah, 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 ah. congo central ah. ebongo résidence voilà base matadi toujours wana matadi encore oh plus plus ko ndambu ve ya vimba pesa ndambu na matete opesa bango hein? Eh, temple ndenge moko voilà tondimi yango me biso toleki kinlongo mai ya nsima en général Mokili mobimba bongo be bongo te? Oyo etikali ndenge toza kolakisa bino, bapapa balobaki tolanda bango aveuglement. Tozokende mbangu te, tozolakisa sikoyo yango oyo musée etelemi wana. Me papa Kimbangu akangamaki ye moko te. Memorial Tomoni eza kuna. Oyo ekoya kotala makambo mokili mobimba yango wana. Biso tozosenga kaka tolemba te. Tokolemba? Tokosala bien tokosala te. Lelo tozoyeba sens nango te, me ntango ekosila mokili oyo bayebi valeur ya likambo wana bakoya awa, ah, bakotala ya solo. Tata Kimbangu amonaki mpasi, nzoka nde makambo minene minene ezali awa. Baya mpe baya te. Yango tozotinda bino dilonga. Dilonga ikina sani. Tozotinda bino na zumbu zumbu Kinsuka ya usine tout ça makambo mingi tozotinda bino ezalakisi ke makambo ekoyela biso ya minene minene nyonso ye na carte d'Afrique. Ntango bapapa bazalaki awa 5 mois, ntango ebimi kaka papa alobi oui merci, likambo tozalaki kozela yango oyo tozwi yango. Bango bakei balobi boluka moyen carte wana babomba babatela yango batonga place wana. Nzanza mpe abimi. Mapambo nyonso ekende nango na nzanza. Papa, yo uvitanga kunthwa nkoko kanwanga mazamba mvunzuko Beno mbe ingeta luvitidi. Betu tuvitidi bana bankaka ah, mwana mamvunzu banwa kwabo. Aïe, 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 aïe. Donc, bana bankaka donc matete ye. Oh. Kama tete ko? Matete te. Kasi azoseka nini? Eh. Ndambo. Ah. Afrique mpe okozwa ndambo. Papa, yo osangisa biso na commune ya Nzanza. Donc Nzanza na Afrique toza mutu moko. Posi osangisa biso. Oui. Matete nde lelo aye kodiembela, mais biso Afrique na Nzanza toza mutu moko. Donc toza na bokabwani te biso na commune ya Nzanza. Yawe, likambo na Nzambe esalemaka na hasard te. Lokola tokutani awa, yo moto omemi biso, yo moto osangisi biso. Biso toyebaki te na lelo biso na bango tokosangana, kasi yo olobi bokende kuna na aloba koloba nde toye papa. Se tokomi eloko moko. Donc, eloko komona eza te. Ye lisese nini apesi ye? Lisese nini apesaki papa? Lingala de lobeto pasi fe dina. Bo bo baze safu wa mukikongo baze lingala babangula. Ndinga ibosi ka isala luza tulongoka bapangizamu. Twamanta twakulumuka ndinga imosi kaka. Mandome fo singini. Mutha ndinga ini. Lisese na ye elobi boye. Oyo akomaka liboso na source, ye moto amelaka mai, ye nde. Ata bolandi na bino mpe ye nde nde ya gagner nyonso. Kolo Yawe, onya shongo, yo olobi na kati ya Bible, opesi biso lisese. Mvwama moko azali kozwa bato ya misala. Bato ya liboso baye na 6 heures du matin, azwi bango. Ya mibale 12 heures, azwi bango. Ya misato baye na 17 heures. Bango nyonso bazwa lifuti moko. Epa na Nzambe bokabola ezali te. Nkolo, yo okabolaka te. Lifuti moko moko, biso misato lifuti moko. Kimbanguisme oye! Nzambe azali juste.